Message na téléphone. Eratse Paola Libala. Mokilo ya compliqué. Message a pamba kaka message. Toko benga wokutu ya pamba te. Paola. Akomi prepo babala ye. Mobali bien préparé. Message kaka na téléphone. Ebomi Libala. Paola. Soki na tali vi na ye. Na mona ta mobali abimaka na ye te. Po abombaka bango. Abomba ba ex. Paola, message kaka pan. Na moma wana, moma ya kitoko. Paola, aningala ta voile. Makambo te bongama, message ebomi Libala. Ya Paola. Paola ninga ningisa. Paola ninga lobisa réseaux sociaux. Paola aninga vivre en couple. Message moko kaka. Ebomi makambo to. Libala. Bote ba papa, ba mama bandeko. Bote barando, la barandonette. Bote patoyo, balinga karando, na ba oyo, balinga karandote. Bote pa jeune garçon, na ba jeune fille. Bote, banamike, na ba bébé. Bote, ba sainte Anwarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, mwasi, tangwa zwe mobali, oya zo meme na relation sérieuse, azaka deja ne sengo. Sertu sokwa zo mona, modela zo memaye, azalaka deja ne sengo. Paola na biso, alekibe tapu wana nyoso. Paola le kitu wana. Paola biloko tu prête. Message. Ebomi Libala ya Paola. Message ya nani. Ya mutu nini. Message ya ngwelo binini. Pote mobali. Oya zana confiance à Paola. Oya komiti na niveau wana ya suka. Makambu tu salama. Aza deja prête. Baza pena mwasi deja. Ala kise mwasi ma bongameli. Mwasi paza ya kobongama. Kasi message ya pamba. Toko benga ngo ya pamba te. Demo ya message. Libala Pamela wa. Libala sili e ya susute.
Be kata nine chiboye banakite. Bandeko pas. Paola elelo. Paola azolela. Bandeko. Message nini wana. Bola ndangai. Bandeko message yango ya mabe ya somo. Bandeko na kweb sabino yango ntenge penza message yango ya li. Ba parti ona kobomba ezaka kapona raison. Mutu wango boye baete. Kasi ex ya Pamela. Ba ex. Ba ex. Li kamunini. Ba ex ya Pamela. Kaka moko. Pamela. Telefone na ye. Mobali na zona code. Makamba mabeza na kasote na telefone na Pamela. Ba message akiparate mobali netanga ya mabeza na kasote. Mobali pe. Pamela tanga no ba message na ngai. Ba réseaux sociaux privé. Ordinateur eza makama musala. Talaga batu. Ba komi na point ya confiance moko na niveau réseaux sociaux. En tout cas, Pamela, Paola, limbisangai Pamela, yo poko zwaka libala. Toko lo belande Paola. Paola, niveau oya pesa ki a confiance. Pe mo pari ne niveau a pesa ki a confiance. Kote ba réseaux sociaux, kote ba téléphone. Pamba te wana penza, ba tchak yango na première position. Alors, mo pari loko la tala gane téléphone pa moi si. Kaka ex wana. Atinda ba message. Pamela pezoe ba na ete ba message zokota. Atinda ba message. Atinda ba message. Ako zwa réponse te. Yako ba kisa kaka. Mobali er moka yoki ba notification ba tan tan tan. Eleki na telephone ya oyezo bala. Fiancé Cecily bako kene na mariage. Alobi oyezaka ba famia pam wola. Balingi ba ye babiso. Soki semeno to mwana to kosala. Point final tonengeni chika totala oya komi natala wana mobali tangwa ko chika kaboy mama e makile panzani ex pandeko a panzi Paola na niveau moko. Ils occupaient le passé, mais ils occupaient ce qu'il y a au futur. Bandeko, mi bali, yoza ex, qui peut pokina yo, oza pe ex copain, copain kaka copain copine, mais oko comme un message. On dirait yo muto bala mwasi wana liboso. Se koza la jalousie pozo bala deuxième mariage.
ata kutuba oba balabasi liboso. Baza na droite tango mwasi wana zo bala. Batuba yebi teme yo oso yebi. Orevanda bongo okende koma. Ba okutuba bala bako osala ngote. Bande ko kopin kopina pamba kopin. Abimana Paola. Paola linga mingi. Paola oya bomba kabakambo. Abetele iba kati ya nivou mwa osalanate. Atangile tonto boy. Nanyo boy. Tangu voisin nanga boy. Tangu likamne na osala boy. A pété la copain wana babilo kebele. Soke pe Paola. Azako pété la copain wana po copain bo maramakamu. Nana yebi. Soke pe Paola. Abandoko zwa copain o kakabo. Kufa ntangu ata yebi makambo nangai. Gade toko bala na te. Aplisa lo barana epete. Bien sûr, Paola, copain n'a pas de la pète. Pour pèser confiance à Bongo Bisso, à ta confiance à Mouke, au pèse à te. Au Lobana Bisso, au Bimakananani, rien. Mais copain, wana au Lobana, tale bele. Naba, ou quoi, au Lobate, au Loba. O tala ki bien te Paola, tala siko makambozwi. Bandeko, boko loba a, mobali wana kuko kipe pase, ya Paola te. Na ape d'accord na bino. Me pasango bo yoki nengeza, pamba te mobali wana zo bangande fitir. Mobali wana ndima kite Paola, akosa makamba bongo a capable poso kwa za capable akosala bongo donc nanda kwa di bala akosala yango ata bala dina ye toa bala na mutu mususu akosala yango wana selo mobali nenga moni mobali alobi ba comportement ya modela bongo. Ba chanza kango te e chanza kate. Nzete soke tenga mi. Esili eko kola kaka yako tenga ma. Siko Paola yo kola o te. O tenga ma gaza ko mono tudwa. Na ebi kyo zana ba ex. Me makamba nivou bo ete. Mouta komiango pe ex. Potango mobala tuna ki oyebi komba boy. Tango atali message. Ala kisepe. Mouta nga komelie. Paola na natangi message te mandimi. Na yebi ex kopenanga. Me Paola na makambu kopa komaki. Paola ndimaki teke kope wana koko mabongo. Bakabwana na matata pete. Bakabwana. Kope kuta zwa ki mutune pa bien. Koleka Paola. Tangu pe bakuta naka. Ebi maramen pa kopa bia bazala ensemble. A Paola nengi ni Paola. A pesa pe mobali ya siko mbote. Mobala chaka te abika batu bapesa batu bambote na nzela. Alors, Paola sikuwa beta vina ibongote alobakaka. Azana ba, na ex.
Mon bali pa ki pete oh. Bato to bagana ex hein. A toi qui na bango mokwa ta diz. Elle est passée. Mais kote nga message ya ex demo. Toro benge demo. A baby si di bala ya Paola. Paola na biso. Paola ninga ko dondwa. Na kata couple na ye. Paola ninga ko sa famille. Na kimia nyoso. Paola zi mo bali sir mesure. Mo bali amoni Paola mwa si sir mesure. Ma préparation nyoso bien. Bandeko. Paola na mo bali ba silani. Total. Bambongo pe baby. Kakande mariage. Et comme il comptait à zéro. Et bomeli Paola. Mariage est zalate. Toko benga onga ba bomeli et libala. Neti sa bala ki Paola. Na nani na ex soyo. Ex ne komo badi. Li kambonini. Bonyo za cruel buena Paola. Pourquoi ma message à niveau boy? A te sa ma histoire vraie. Yo tango zaki na yoka yon somote no. O panza pe te, o yebi sa pe batute. Paola pia o confiance. Yo po betele ma solo, yo pa pia o confiance. Naba ex oboka bona Paola bonako meilleur ex obeta makutu masolo teko bimana Paola kagaba obayebi bayebi Paola pe na part nae professionnel ya kobomba ba ex orobi matayo moko komi message ngala zala ex a Paola mais o komi histoire, biographie, ya vie sentimentale à Paola. De komo bali. Atolo bakaka Paola abimana mutubo ekoki. Batuwana musupo kwa eko sote. C'est tout modèle abima wana muso abetela uli solo wana kwa yoko lobangote oponi penzango olobiango okomiango pe en détail obwaki message moko okanisi Paola zobeto kara obakiso bakisi oninga okomanini petit bombo de la sagesse. Na WhatsApp a Paola, ya Paola. Tala Paola. Azongi susu. Femme sel. Chéri sel. Poatika la robalate. Chéri sel. Li kolona yo ex. E falo pia ba detay wana. Oebike ba detay wana. Eko bang sa bobali. Paola yope ba detay wana ba beta angote. Ba beta kate. Ba detay eko sala somo. Yo za mwase ko beta angote. Atanga mobali ba detay wana mususu. So nina bala penza serezma na obeta te. Tangu kutu mobali pali neti wa yo jene. Yo pe jeni Paola. Soko tu mobala ala ki koko, yo pe koko. Ato betiango mobala osani. Aibika osala ngo lisute. Ato zana posa nango kogate. Bagoya pete. Eko sala ma pete.
Mais osa gêne, mon balai a gêne, a kokapé, a zapé na nyons. Bogoza la paix stable. Tala chiko makamboyo, obete la kopé. Obana omu na kopé ngondengini. Yomu to linga kie, yomu to manako etilize ye, ya kangaka muno kwa lobagate. Paola. Yope mtu wanao kitei bakupe. Pova kope msuba zabongwe. Mwasi mtadomina kina makambutu. Ata oyambetu. Yalo bagana ete. Mwasi mtakopia sinyalo. Toke. Mempada nga papa robwe salame. Tango na imu na muke. Omona pa kopi na pienga sinyalo. Nabili kamba osala tena, nabili kako iba biloko wako lamba pana banga pienga. Natala na simandaku. Alongoni nga kope. Abando pienga bizu, nabwagi soy. Alobite, fome lango. Paola yosala kibongo. Metala siko makamba sali. Abomelio libala. Eza libala, netso bala kiyo inakati andaku. Paola, bangunia na yo siko yo, pomo balio nenga bomili pala. Sangweko panzana, rezo sose mo mabako yo kango. Ba miniatir ne longina yo, ne longine kotambula. Parce ke bo komina di bala, ba te bele ba yebi, ke bozo balana. Mobali na yo akopi explication po nani libale kufi. Yo pe ato bombaka. Okopi explication po nanini. Mobali wana saliboy. Alors shikozo pesa nengi nini kuna Paola. Paola. Kope yo. Oandoki. Oandoki. Bino batabo e bobo ma batu. Na mokili. Me batu ba ye bagate. Po o saliza ko boma. Ex copain. Tala makambo sali na Paola. Oza. Ay. Bandeko, ea pasi. Bandeko, makambo ba komina kata mesaj. Ata yona no badite. Soki kopeno ata nyango aninga bala yo. Ako retire. Poko mona okosala makambo wana na kati anda kwa libala. Sirtu. Akoza na difficulté po kanga yo ye bako sali yango. Pamba te. Pamela yo po ala ki danza. Wan experience. Eh Paola. Eh. Na ba sang froid. Yango la ksa ba kompete ko. Ah Paola. En tout cas. Pasi pe mawa. Bandeko, na kokolo ba penza mesaj angote. Pomo bali ya koya disu na via Paola, abangate. Ayakaka, ye mwa kuta na mesaj angu. Soki kopanga ukoma disusu. Soba komite, auzaka na kofyeza Paola. Ponga na moni Paola kusane su makambuwa na salate. Banzete nyo zote soke tengami, eko obo nga li susute. Bon, nalopika po na kolope. Paola imo kwa yebi. Botika la malam bandeko. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyo so, ya Elengyakumba. Congolaise TV.
écouter Bélé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes. Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyon Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Komba, Je suis un boss. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kozan isaote donc na koko le katisana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internet de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bon belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis un boss. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kozan isaote donc na koko le katisana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bon belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu de Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis un peu de chien, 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 je suis un peu de chien. Ya boss na biso JP Kiyama nzamela ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss. Na petite d'abord bonjour tu ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kozan isaote donc na koko le katisana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.